leki nangai na sepena ndenge utiko tuna motuna wana biso tutsi kongole ezate ke ata lokola mokambi ya mapinga ya M23 aza tutsi nazolo ba general Makenga aza mwana biso libota ya batutsi ata yende azo kamba ba simba minduki ezate ke batutsi nyoso bazali ba bundi ya M23 te la je m'inscris en faux toza biso toza bana mboka awa toza na gouvernement toza sima ya FARDC biso toza sima ya mokambi ya mboka na biso na yango oyo akofunda biso ke biso banso toza M23 donc autrement dit akoloba bashi nyonso baza ba M23 bautu nyonso M23 banande nyonso M23 baunde nyonso ba M23 batembo nyonso M23 ti nako sukisa bangomba nyonso bao baza na bana kuna chaque famille ezalaka na bana baoyo balandaka mibeko ya libota te.